Ocomprendre? Chef ya prison aza na prison, mais ekosuka kaka na chef ya prison te. Directeur ya prison ekosuka kaka na ye te, mais ministre na ye ya justice aye aza interpellé ou bien démissionné. Soki omoni nanu eloko esalami te, koleka koloba na peuple te. Mpona mambo balobaki ya soki bampioli ba Thomson na ndenge ya mokutu, banda babenga balamer euta Namibie, nga position na nga ezaki soki eye te pendant mois ya décembre oyo, ministre économie faut démissionner. Nani asignaka mpona bato babima na baprison? Willy Bakonga abimi na marque ya la ministre ya justice. Qui doit être Abimi, il doit être interpellé, mais Willy Bakonga abimi na marque ke asimbisi chef ya prison quelque chose, abimi. Audio Jungle. Audio Jungle. Bonjour et bienvenue dans votre émission La Voix du Peuple, une émission qui vous apporte des multiples politiciens où on parle, on débat sur les questions d'actualité. Et aujourd'hui sur le plateau, je ne suis pas seule, je suis invitée, je suis là avec mon invité qui répond. Non, non, je suis même pas obligée de le présenter parce que c'est une personne qui est déjà très connue. Il a beaucoup participé dans la politique de notre pays. Bonjour papa. Bonjour. Maintenant, c'est à vous de vous présenter auprès de nos téléspectateurs. Ouais, donc nalinga to na français? Ça dépend de vous. Ouais. Ndenge omonaka yo moko ozala Ouais, l'aise. c'est bon. Bon, je réponds au nom des Fils Mukoko. Merci. Donc, pour bato tout baza à l'aise, c'est Fils Mukoko, le gardien du temple de la démocratie, qui serait dans le Nouveau Testament, Seigneur de la rue, l'élève du Sphinx. Donc, naza wa mpona koka ko répondre na bamituna na yo nyonso. Merci beaucoup. Tokokota na kati ya champ d'attaque na biso. Tozolinga tolobela likambo oyo etali procès ya Chebeya. Tomoni ndenge nini procès wana ezali koleka. Papa na yango akopesa biso mwa idée na yo, makanisi na yo par rapport ya problème wana. Ouais, par rapport na procès ya Floribert Chebeya, donc nde balobaka ata butu eza molai, ntongo ekotanaka kaka. Donc, Chebeya akufa, akufa, mais ça a pris du temps. Donc, vaut mieux tard que jamais. Lelo bavérité ebanda elia kobima, mais vérité ya motuya ebimi oyo eza ke monsieur Kabila Joseph Kabange aza oyo babengi par l'un des commanditaires ya mort ya Floribert Chebeya. C'est pour cela, tant que gardien du temple de la démocratie, personne n'est au-dessus de la loi. Kabila n'a pas un sang chocolat ou violet, il a le sang rouge comme nous tous. Il faut pas lever oyo babengi les immunités na ye comme sénateur, na ntina akoka koleka na oyo babengi à la barre, parce que la vie d'un homme, c'est sacré, c'est constitutionnel. Donc c'est pour cela que je profite de cette occasion d'abord mpona koyebisa na monsieur Kabila ke ayeba ke on peut tuer, okoboma no ntaba, ntaba okoboma ye, oko oza su na image ya elongi neti, mais mutu neti yo, soki nabomi yo, elongi no ekobanda oyela ngai. Donc ndenge eza wana, makila Chebeya egangi. Kabila à se préparer, on est dans un état de droit, à se préparer pour soki aleki na justice te lelo, mokolo ata lobi akoleka na justice. C'est-à-dire soki lelo aleki na justice te, mokolo nga Fils Mukoko, Nzambe, parce que c'est Dieu qui élève, nga mpe so nakomi président, si Dieu le veut, il va passer toujours na justice, parce que la vie d'un homme est sacrée. À vous entendre parler, c'est qu'en 2023, on postulé. Non, en 2023, postuler, on a anticipé les choses. En 2023, en 2023, toi, un ticket gagnant, moko, oyo, il y a Union sacrée et ça, Félix Tshisekedi. On ne change pas l'équipe qui gagne. Mais après Félix Tshisekedi, tozongaka na congrès. Le champ sera libre. Tokozonga na congrès na biso ya UDPS. Je vais présenter aussi ma vision par rapport na parti mpe par rapport na Congo. Je serai candidat d'abord de mon parti, soki parti est validé, et candidat, donc candidat président de la République. Donc eza nango gravité quoi, parce que je suis d'une école. Il y a le docteur Etienne Tshisekedi. Être membre de la présidence du parti d'un parti aîné comme l'UDPS, c'est pas de l'eau à boire. Mais vous avez énuméré M. Kabila comme le commanditaire de la mort de Chebeya. Est-ce que vous êtes sûr qu'il y a un jour interpellé devant la justice? Ouais, je suis sûr, parce que nous, à l'UDPS, nous faisons le combat de la foi. Dans la UDPS, d'abord, slogan na biso ezala: "Tenons bon, l'UDPS vaincra." Et à la tenons bon, l'UDPS a vaincu maintenant. On avait foi qu'on va vaincre. Et je suis l'ami de Rossi Mukendi, le martyr de la jeunesse. Slogan na ye ezalaki: "Le peuple gagne toujours." C'est-à-dire, le peuple, par le temps, finit toujours par gagner. Kabila, j'ai la foi. C'est-à-dire, vaut mieux à se suicider, parce que s'il refuse de passer la justice, il finira par passer la justice. Il a commis beaucoup de crimes dans ce pays sur le plan économique, social et politique. Kabila botola biso ba jeunesse oyo babengi kibulenge. Apesa biso ba jeune na kini yo cope oyo babengi Paris foot. C'est-à-dire bana basi cope à shida, multiple mibali. C'est-à-dire, donc Kabila détruit la jeunesse. Donc Kabila bakofunde mpona mambo ebele. C'est pour cela, des fois nga nalobaki, Kabila ne mérite pas ake CPI. Tuna po ani? Mpo so ake CPI kuna, bandoki elia basaucisson, bashawarma, aozala na bawifi, aosala bacommande ya babiloko, azoteka. Kabila ifa azala, basaleli ye cellule mo payante oyo Congolais tout oyo aza na plaisir ya osisa kanda na esirie, aya futi 5 dollar, mbongo ebanda okota ministère ya Justice. Donc ndenge eza wana, bato bazala sûr que il va passer, parce que celui qui est mort, c'est un citoyen congolais. Il va passer et la justice sera faite, même pas aujourd'hui, même demain. La justice sera faite, dit Fils Mukoko. Mais par rapport à la justice, likambo ya libération ya Vital Kamerhe, moi, Ouais, likambo ya libération ya Vital Kamerhe, naoki bato misusu, bon, ya babilobaloba, bato misusu baolinga baloba comme si ke biso UDPS tobomi état de droit. Non, nous avons vu dans ces pays l'heure bakangi Kamerhe. D'abord, eza na histoire ya Congo, esalama nanu te, esalama te bakanga mutu moko ya barang neti ya baKamerhe wana. C'est pour la première fois na oyo babengi pouvoir na biso, il a été interpellé, Kamerhe. Tomoni bamarche esalama, même mosusu mama Mida aparticipa, bagaz mpe beta bamarche wana to esalamaki tellement ke bato biso toza oyo babengi on ne joue pas avec tous les 11 maillots dans un terrain de football. C'est-à-dire toujours respecter le principe, il y a séparation des pouvoirs: pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire et pouvoir législatif. Bino bosenga mpe bozala quatrième pouvoir. Biso te moto obimisi Kamerhe. C'est-à-dire, Cour de cassation batali état de santé ya Kamerhe, basololi ne par rapport mpe na baaccusation oyo alain yango, babino bapesa liberté provisoire. Mais tozoka bato mosusu balobaki on a tué l'état de droit. Les gens veulent transformer le président Félix en dictateur. Les gens voulaient que Kamerhe akufa na kasho. Soki akufi na kasho, baya kotelemela biso ke bino makila na ye eza na motu na bino. Un prisonnier a droit quand même, santé ne ekoma bien te. Vous savez, il y a d'autres gens, d'autres politiciens, bamort na bango kolinga tosimba makila na ye, baka neti neti ya Vital Kamerhe. Te, il faut boya bapoliticien misusu tozwi oyo na oyebi biso. Bapoliticien misusu nde baza na bakóma deya na badimension neti ya bachef coutumier, neti baKamerhe wana, babahati, bambemba mbemba. Toki oyebisa motu moko Équateur ke makambo ya CPI, aoyoko te, ayebi ye kaka aza bai moto. So oke na Congo Central, oloba mabe ya Mwanda Nsemi, ya bamba andika, bakoyoko te. Ozo comprendre? So oke mpe oke neti Gizengi, oke bakota babandundu, quand il était vivant, oloba makambo nde bakotumba yo. Okende na bakatanga oyo Katumbi boye, Katanga koyoko te. Ozo comprendre? Le problème qu'il y a, c'est quoi? La justice nous a épargné ke tosimba makila Kamerhe. Tshombe, yokanga na sisa mama Tshombe na mambo ya politique, abima parmi baresponsable ya bamort, parmi baparticipant ya mort ya Lumumba. Félix Tshisekedi bolingi ke Kamerhe ndenge abelaki akufi ka bato bazobeta de droit, bango nde balinga babaluka, balobaki bomoni camarade na ye ya politique asalaki boye. Donc mpe lisusu le problème eza mwa polémique oyo ezolinga esalama. Il y a quelqu'un oyo nasepelaka na baintervention na ye, Baudouin Mayo, ministre honoraire ya budget. L'heure bato ya UNC bakomaki kos'agiter, ayebisaki bango bazala na calme. Abi 20 ans ekokóma 10 ans, 10 ans mpe ekokóma kituma. Mais babiloko bozomona des fois bato biso bazoleka oyo batumbai bapine bato ya UDPS, non. Donc opesi oyo yebake baforce du mal oyo balingaka komona Kamerhe, parce qu'ils savent que Kamerhe, c'est un bon joueur, il faut badisqualifier. Nde na ilimete mpe bato mosusu balingaka te bamona Fils Mukoko akota na siège, parce que so na telemi wana, Kabunda komona bango te mingi. Mpe balingi te Kamerhe aza. Bato wana bazo instrumentaliser bato na bapolo ya UDPS na idée ke bato baza mécontent na décision ya justice. Ozo comprendre? Ok, bazo instrumentaliser. Ce sont des gens oyo baomonaka so Kamerhe aza wana, bango bakosimba, baza le mot à dire te. Ozo comprendre? Bajaloux, bato ya mitema mabe. Libération ya Kamerhe, c'est pas notre problème. Nous avons, ok, donc torespecte nde oyo babengi principe ya état de droit. Bapesi libération provisoire, eza akituma te. Totika baagitation. Fils Mukoko, si je comprends bien, avec l'histoire de M. Kamerhe, et ça, par rapport à l'état de santé, n'a été ou bien c'est parce que en 2023, a martelé dans ma élection? Non, d'abord, eza na état de santé na ye, eza nanu état de santé na ye oyo epréoccupe justice na ndenge asololaki na makambo baakizaki ye. Asololi, ça veut dire quoi? Répétez en deux fois. Donc na ndenge babanda kosengela liberté provisoire epa baavocat na ye. Asombi. Donc liberté na ye. Apaye caution, caution ndenge mibeko ya mboka elobeli. Ozo comprendre? Mais bato baolinga babima comme si on a tué. Non, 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 on n'a pas tué l'état des droits. C'est-à-dire totika, si Fatshi devient lui-même juge, devient lui-même cour de cassation, il devient comme un joueur dans un terrain de football qui veut jouer avec tous les 11 maillots. Quand vous voyez un joueur dans un terrain de football veut jouer avec tous les 11 maillots, c'est qu'il devient monstre. Les gens balinga te bakomisa Fatshi dictature oyo abotama te, abotama démocrate. Et tout l'argent qui est parti, makambo ya 100 jours, makambo ya bamaison préfabriqué, tout ça, mbongo wana eki wapi? Le problème qu'il y a, justice ezolandela yango. Justice eyebi bambongo ndambu ya baRawbank, excusez pour la publicité, ya bajamal, bambongo déjà esi ebandaki kozonga. Ozo comprendre? Justice eyebi makambo yango ndenge ezolandela yango. Biso tokóma justice te. Nous avons lutté pour une justice indépendante. Tosouffrir ata toyina Kamerhe yango, okomona, tosouffrir nano na décision ya justice. C'est ça, être démocrate. Et tosouffrir na makambo etali justice, c'est comme ça qu'on a fait partir Willy Bakonga du prison. Non, Willy Bakonga abimi na marke ke eza médiocrité oyo yango nde Tshisekedi le père, père nanga inspirateur, alobaki ke nous devons changer nos mentalités. Chef à prison, c'est pour cela, tant que gardien du temple, moto aliaka ne pas motu te, aliaka epa peuple. Le ministre de la Justice, parce que eza sous tutelle na ye, directeur ya prison, ocomprendre, ministre de la Justice, il faut l'interpeller, même révoquer. Monsieur Fils Mukoko, même nani si, même si ministre ya justice yango aza ya biso. Nani asignaka mpona bato babima na baprison? Willy Bakonga abimi na marque ya la ministre ya justice. Qui doit être Abimi, il doit être interpellé, mais Willy Bakonga abimi na marque ke asimbisi chef ya prison quelque chose, abimi. Ocomprendre? Chef ya prison aza na prison, mais ekosuka kaka na chef ya prison te. Directeur ya prison ekosuka kaka na ye te, mais ministre na ye ya justice il faut aza interpellé ou bien démissionner. C'est ça un état de droit. Ça, c'est selon vous. Selon moi, aza ministre na biso ya UDPS, na oyebisi, il faut démissionner. Aza ministre na bino ya UDPS. Fils Mukoko, omoni teke makambo wana nde ezoboma mboka? Aza, non, toi, tu crois que ministre ya UDPS soit aosala bien te? Nga na oyamba amona bando olobaka béton béton. Mais soki ministre azalaki na parti moko soutenir ye, d'accord, mais dès qu'ils sont déjà là au pouvoir, bakomi ya peuple ya, mais non, ya parti politique. Non, eza par rapport na origine ya ministre. Aza ya parti politique. Donc les ministres, quand ils sont dans le gouvernement, mais nazoloba par rapport na appartenance politique na ye. Ozo comprendre? Mpo bato bamonaka ye impartialité moko ezali na baprise de position na ngai. Donc il faut démissionner. Il faut normalement même ministre ya justice a démissionner. Mais na mboka na biso awa, makambo wana esalama te. Non, na mboka na biso mpe, Lunda Bululu mpe adémissionna mpo amona etamboleli na ye na Mobutu ezalaka bien te. Il y a eu des gens qui ont eu à démissionner dans ce pays. Ok. Mais Fils Mukoko, président Fatshi asali bapromesse ebele ebele ebele, bapoisson, biso motoke, makambo ya bapoisson, makambo, jusque là le peuple ne mange pas. Position na yo eza nini par rapport à makambo ya poisson? Abi eye soki bagramme na bagramme ekomaki awa. Le problème qu'il y a d'abord, mpona makambo ya bapoisson, makambo oyo etali autosuffisance alimentaire, baeffort ezosalama na niveau ya Kanyama Kasese. Mais tozomona yango te. Mboka eza monene. Esi ebandaki wapi? Mboka eza monene, mboka eza monene. Bazolinga baaccroître, bamultiplier bazone ya production wana. Baeffort, omoni, des fois tomonaka eloko ezosalama te kaka po towana kini, tokanisa Kinshasa nde eza Congo. Mais bakuluna bazalaki déjà, bakendaki banda kala, basi bawumeli ti. Non. Esali ata ba 2 ans te yango. Non, production ezosalama, ocomprendre? Mais mboka mpe eza monene. Yo soki osentir impact te na mboka, na province, dans le Congo. Pesa biso exemple moko, échantillon, ne fût-ce qu'échantillon moko. Dans le Congo profond, bakosentir yango par rapport na makambo etali ba bapoisson na nokende par mille chemin te. Les hommes politiques, les hommes d'État doivent apprendre: soki makambo esili, baleka baloba na peuple. Soki baleki te, seke nano eloko esalami te. Soki omoni nanu eloko esalami te, koleka koloba na peuple te, parce que le peuple, c'est comme un enfant. Baexplikaka ye te, azela te. Ozo comprendre? Mpona mambo balobaki ya soki bampiodi, bathomson, na ndenge ya Mobutu, bando babenga balamer euta Namibie, nga position na ngai ezaki: soki eye te pendant mois ya décembre oyo, ministre économie faut démissionner. Ministre économie faut démissionner mpo alekaki aassurer, aassurer, aréassurer. Ozo comprendre? Sikoyo peuple azwi, atie nzungu na moto, atie kikalungu na moto, aozela mpiodi, thomson, la mer, nde bando abenga sera Mobutu po akalinga. Soki ezoya te, baloba sikoyo ventre affamé na point d'oreille. C'est plus que bon. Ministre ya justice faut démissionner, ministre ya économie faut démissionner. Finalement, c'est que bango nyonso bakende kaka. Te, eza na baministre bazo exceller, neti baNicolas Kazadi, bamama Antoinette Yamine, baGuy Loando. Ozo comprendre? Baministre oyo ozosentir ke bazotravailler, ba Eve Bazaiba oyo auti korévoquer bamembre ya cabinet ne mpo na mafia, corruption, ye mo afundi bango. Ozo comprendre? Yango nde baministre baza baosala. Mais ministre neti ya justice, bakimi na cachot, domaine, il faut normalement yo moko il faut mi démissionner. Économie à promettre, à promettre, à promettre mpiodi ekoya, Thomson la mer neti asera Mobutu ekoya. Bato bazwiki kalungu batie na moto, bakóma le 25 eye te, bakóma sur le 31 eye te. Olingi sikoyo bayina Fatshi nde basali rame eyinisa Fatshi. Yango tosengi baconfine biso kaka. Non, le problème eza bon, j'ai confinement wana ya badécision mo sanitaire eza en rapport na libumu te quoi. Bon, on compatit un peu na likambo esalama na Est, état de siège, fils Mokoko. État de siège eza parmi bamesure oyo sécuritaire président azwaki yango par rapport na makambo ezosalama na Est, c'est-à-dire le gouvernement asali appel na batroupe ya Uganda mpo ba ADF Nalu babundisa gouvernement Uganda, me bakimi epa na biso. C'est un mouvement terroriste, eza d'abord, eza su mpe mouvement rebelle te. Mpe na minute oyo, à part Kenya oyo tobenga, tellement c'est du terrorisme. Terrorisme eza neti nini? Mutu abatami na nsima mire na lichete, yo oleka kacumbango, surprise ya assassinat. Ozo comprendre? On est obligé même ke mokonzi ya mboka akoka koconsulte même batop 10 ya armée africain neti baEgypte na bana baforce de frappe, bangola, banini, mpo tokokobundisa. Eza eloko moko ya blague te, eza guerre ya minerai, c'est-à-dire le Congo souffre seulement à cause ya barichesse na ye. Bato basalaka batelefone, bango nde bazofournir bagroupe armé wana, baADF Nalu, babiloko wana. Babiloko wana eza na badomaine ebele mpo esisa ekokosila. Donc yango nde omoni côté kuna situation wana, mokonzi ya mboka, je crois bien, na état de la nation akosala yango ndenge azosala lelo. Mais fils Mukoko, est-ce que c'est vraiment important présence ya armée ougandaise, non? Eza très important mpo ba ADF Nalu babundisa gouvernement Uganda. Mais dernièrement, makele ebimaki ya suka awa, Rwanda alobi bango bakoti na kati ya Rwanda te, bakoti na Uganda. Baugandais balobi bakoti na kati ya Uganda te, bakoti na kati ya Rwanda. Mais pourquoi on a la présence des étrangers dans notre pays? Le problème qu'il y a, le présence des étrangers, mpo boza na bozwi. So bozalaki mboka moko, bozalaka so na manga, baétranger balinga baya te. Et selon fils Mukoko, vous proposez quoi? Topesa président chance, topesa président chance. Bato tu oyo baza na guerre, ekóma kaka affaire ya bakivusien te, econcerne motu to aza congolais, c'est-à-dire nous devons nous mobiliser, nous mobiliser pas na banzembu, hein, mais nous mobiliser vraiment pour tout arriver à kofinir na makambo wana avant to atterrir na 2023. En parlant des banzembo, les jeunes sont plus auditionnants na koyoka ndenge bazomotive bango na kati ya banzembo et tout. Pourquoi kointerdire nzembo oyo ya suka awa et continuer kosala diffuser na kati ya Nzembo neti nini? Oyo ya suka, nini tosali te. Ouais, banini tosali te, eza nzembo oyo nga na regreta. Pourquoi commission de censure, eza biso te, commission de censure eboyaki yango? Bazoreproche bango nini? Bon, commission de censure eboyaki yango, nayebi eloko bareproche bango te. Personnellement, ngai, mpo na ngai, motu to akoyemba nzembo ezocritiquer pouvoir na biso, na oyebisa zela kokufa te, na otravaille fort mpo azonga na studio, akende osala remix, abandela œuvre au lieu ke na étouffe yango. C'est ce que nous devons faire, po toyebi ke eza na bato baofinance bamusicien mpo bayemba ya basala bapropagande à travers. Toyebi na biso déjà. C'est à nous maintenant de travailler mieux na idée ya amona maki ayembaki ke yo oza mwasi ya mwindu, me amoni e oza no mwasi ya pembe. O amoni vraiment ke ah, alobi ke baéchoué, mais amoni vraiment baréussir, azonga studio ye moko, aochange œuvre. Monsieur Fils Mukoko, encore aujourd'hui un autre discours du président de la République. Mais bilan na biso eza nini? Bilan eza positif. Le président azopesa état de la nation, azopesa état de la nation, ce qu'il a fait et ce qu'il compte faire. Encore et encore. C'est ce qu'il eza, c'est constitutionnel. Congrès ya lelo, c'est constitutionnel. Oui, ça, on sait que c'est une fois chaque, chaque année. Mais c'est quoi le bilan? Bientôt, il y a un moment. Le bilan est positif. Bilan, positivité dans eza wapi? Le bilan est positif. Là, on doit faire toute une émission pour tokoma mpe na suka. Le bilan est positif. Congo ekoma pays, ezalaki pays l'échec. Lelo Congo ekomi chouchou ya monde, c'est-à-dire ezongi na Concert des Nations, bacoopération na Israël. Baisraël wana bacoopéra na bapays nyonso te. Bacoopération na baisraël, makambo eza ebele. Tozobunda na oyo pendant 18 ans bato mosusu basalaka te. Gratuité eza constitutionnel, mais biso toose féliciter quand même bato bameki mpe. Tozobunda état de siège, mesure oyo ezoverrouiller quand même mafia oyo esalama na niveau ya Est. Et donc, c'est ça ce que je peux dire. Merci beaucoup, Monsieur Fils Mukoko, de votre présence. Merci. Nous avons profité de cette occasion pour informer l'opinion que la rentrée politique oyo nasali, à bientôt, dans un avenir proche, nous avons organisé une manifestation ya monene contre les fraudes dans secteur ya mine. C'est-à-dire, eza na beaucoup mafia oyo ezosalama na niveau ya Lualaba. Donc manifestation ekosalama mpona kosenga démission ya gouverneur madame Fifi Masuka, parce que aza impliqué na makambo ebele oyo etali mafia. Deuxième eloko oyo na oloba, manifestation mpe ekosalama kala te contre baopérateur économique oyo balingi peuple congolais azala l'aise te. Donc eza bamanifestation na cadre ya Armée des bâtisseurs tshisekediste, oyo tofongoli baporte na biso mpona bamembre balingi kokota, c'est-à-dire bokoki kobenga biso na plus 243 85 084 65 55, plus 243 85 084 65 55. Toza wana kaka mpona bino. Merci beaucoup. Restez branchés sur Congo Live avec l'émission La Voix du Peuple. À prochainement.